La succès te balobi babenga ko lisusu na ba participation ba film te. Bon masia na robo na pote komindeni. So na succès te. Oh Mexico, singa na osala te me na vai na ndako bango ba futanga. Bango ba lesanga. Singa na zo sa musala nga. Bango nde bazo sala te. Bango nde ba osala te. So bazo sala bala sanga carte de paye au monde la pesi bango. Ya bleu. Bala ngote ba osala ki journalier ba sali mo ki journal cop mo ya 1 mois 2 mois ba ya mabe ngaba ya mabe moninga so bango ba ye mabe ba okuta ngana okima bango te ela diamba na milaka tiobo so na okima bonde na okima bango te na ozela bango na omelango na ozela bango alors ba mona oyo ko leka po ngana okima bango te na ko banga bango jamais na ko okima bango jamais parce que ba fudidu oui naza prêtre ko donc naza bena prêt à causer prêtre pe nazo zelai sombi le pango déjà 12 ans tokene na 13 ans tokene siko na 14 ans il y a le pango et umeli déjà c'est que nazo ka déjà avant bango so beti machine de na 2010 nga sombi le pango pas toi qui na kuna na moni projet ba salite na kimi na moni le ba salite na olinga ka o tonga immeuble na ondima ka moni bango ba kena poto ba surtout quel poto ba surtout quel ba kiva poto na ba yogurt zina yepo ake poto yake ya tindika chakal c'est-à-dire kasi tindika chakal ya poto admisi mbongo na poche nake na lobele bango na lingala parce que na cause la complexion ba na bango na français te bango ba na poto ba français on peut bien te comprendre ba français on peut bien te avec ba orthographe ba erreur poto za lola te peut-être poto cause ali fait le ponae ya zui ce qu'on dit fallait gagner la santé azui l'oroté na joie déjà c'est que son amna zo le pont na terre na kepoto asenga été yakabaka na ça ba 20 euros ni kuta kabate on nga na muta niveau na bango te nga na tambola na bango ba mona nga te place na ozo bana basi na zo kenda bango na ndaka nganga bozwa kizi to na ozo bana basi boko ba lesbienne non nga nde ikamwe bomeli ngai ke ba mona na kwa mobali pona za ko lata ko leka bango aya ngonda ko balanga na lesbienne so nga na lesbienne ya pede na tanga garçon de beauté pour lui qui bogard aza mobali kitoko to omone na ba photo to tala na ba image siko to bwanga na beauté muninga po yoza kitoko te to ndimaka yoza kitoko to embellir yo obanga pe makamba olobati obi ke fotanga alaksa tata wana tanga komba tata wana po tata na mutabwakelanga bambasu c'est que yene nga naza mieux placé ko bato basaka likopa babwakelanga bambasu oyo zo mona liboso tant que moi si le quoi maman na yo le quoi ba maman nyos mais tant que audace au fond la monoko koloba na ba maman bongo c'est qu'on ça respecter injurier une femme c'est injurier toute une nation on une nation basilikeli bino nga kombo na nga ochiche sambo alomba kombe avala pongo olo memba olo kicha osongwa falanga oke balisusu mba mibale makamba oluka nanga aussi sango et donc le quoi bango ba tiaka ba la contribution ba tia te ponga na mona mbongo na bango te c'est mutune ya malamu te c'est la na fudidu et bela ba lesbienne ba na mboka o ba sala ngo ba zelongo ba mbongo ba dondo nango est-ce que baza mabe ba batuti bele ba côté lio et bele ba côté ans et bele pe ba côté li mama kalunga et bele ba côté li la duchesse mais ba pesio défi moko bimisela sur vidéo photo ya toilette ka oyo salelaka puis yo komi na jalousie makasi le kola aux 8 na musala théâtre photo toilette ça sonne vidéo ya toilette nga kotaka yene nga kana abana na ko tindela nga photo ya toilette na bango place à 8 po toilette wana ya mundele mutatonga toilette na bango na kisasa sikaza ko na obenga mama kalunga nga na sayaka ona ko sala tant que mama nazaleka wana pona ko kabula pona ko moi vérité pona ko éclaircir pona ko kolongola moi bosoni na bosalite mais comme ba comprendre nga mal basalo ba ko sala nga na loko mona bango te oyebi que opelisi moto na artiste et comédien oyo ba vivant libanda opelisi moto so ba na émission oyo lekaki récemment non na pelisi moto te ba artiste ba libanda basé belé en l'occurrence il y a Hans Luzolo la duchesse mo moto ni na pesa bango na pesa moto ni pona no baki ke no afingi mama kalunga ke mwana na ya lokola zwi kalunga fo apesa ndo yango ko finga ne ko finga te moto epela ndeni eza conseil omo ba pelisa moto na bango bandakala bon fallait pas na sala kwa papa mbaloba
soki moto epeli botikani yango epela de fallait pas na boma nga na ika mpona oboma moto na ipona opelisa te na opelisa comment na problème na bango te tobenganaka te tosolaka te banda bango bakenda poto ata baye na kisasa tokutanaka te tobenganaka te na ye na kote bakwelanga te na opelisa bango moto ani bango baosala tranche na bango mpe na osala yanga tranche. Voilà, avant to avancer na ba question présence na yo bato ba espérer que oye ko retirer maloba oyo loba ki bien ozo confirmer ma sur 48 wana nani nga pe avec ça la duchesse c'est mutune ya malamu te c'est la na fudidu na retirer ni na retirer conseil ba retirer yango non retirer yango te ah pourquoi ce que suis à lobby ba bêtise ya lobby il ne faut ça retirada il ne faut retirer maloba na maba lobby ba buzo ba pamba il ne faut retirer on a encore retirer le retard odo yo telemi po finga bato po ba retirer azana nan anan on a retiré ndena loba ine eka za menkoso ninga za ba cote ndela on a retiré et azana ngodi sona ki bien tenanda na français ba cote na français sonne bien te fana benga oni ba poule yim sanga fana lo ba cote te benga bon azai ko so alongole la moto za mona ba poule to bakunza na tolo ndena za loba ndena retiré Yves il s'est dit tant de choses na kati émission Hans faut tanga alakisa tata wana tanga komba tata wana po tata na mutabwakelanga bambasu c'est que yene nga naza mieux placé ko bato basaka likopa babwakelanga bambasu soka zoka mutema pasi pona komwe maman livre en tout cas je regrette beaucoup et ça ninga mabe makasi c'est que mutune pene koti pena basili ako mena perdado pena ya bien yo bangole perdado oh mama soka sunga nga parce que za mama apa nga sunga boni maman livre sunga batu kombe ako kaneli kunya est-ce que ye maman livre sunga été bayaka matanga pululuti na fouter bango billet c'est pas maman donc ya yi batu bokelanga bambasu alors faut la wana laksanga bango nzamba sima motema na ngai nzamba pe mapesa nga kimia apesa nga sagesse na bwana ona zaka nango ah te na osa justice mona été na osa justice te na loba kaka eza déplorable et puis mawana mamunyo so loba makambu nyo so loba ye concerné ngana na temps boto la mwasa batu libala muninga sa yepele la comment ça théâtre basé belé o bayana sima baninga ye bien ngote ke ouais mais muninga sa yepe akokalenga comment ça théâtre akoma passer la pe succès balobi mbasu na yo ozolela mama Olive ozolela bosunga ngai mais yo moko yebi cause ya mama maladi oyo yo zwaka obotola papa ngani batanga kikombo te obotola mwasi na batanga kikoma mwasi sobe mami voilà obotola mwasi ya batu papa wana basor nde landa yo po botola mwasi ya batu ya libala siko nde ezana eza mawa trop quoi soki nga na botola mwasi libala na Brazzaville là je ah ozo se rappeler oseki te na oseka soko na seki babi ona seki bango te na seki bango na seki pona ki mawa comment mwasi bata libala mama bala ngana ke botola mobala azala na plan no botola ndeni no bana no botola ndeni na Brazza pe na nga moleki nzela ya ubanga pe makamba olobati olike fotanga alakisa tata wana tanga komba tata wana po tata na mutabwakelanga bambasu muta niveau na bango te ngana tambola na bango bamona nga te place na ozwa bana basi nazokenda bango na ndaka nganga bozwa kizi to na ozwa bana basi bokoma ba lesbienne non ngande ikamwe bomeli ngai ke bamona kwa mobali po nazali ko lata ko leka bango nga mwasi na beta ba chaussure makasi na beta ba pantalon yoji na beta ba costume ba bouton moko au comprendre tout ça na point noir ba mona penake non Gilles Kao adam musicien na point noir costume ba bouton moko epela zwa cravate na lati eza teni ba congolaise balata yango eza ilamba donc songa na lati comme des garçons misinga maman mobile po ebolata to za nzoto ilamba te zo simba ote olandi jean ngana ngai na nzoto ilamba donc na kolata jamais la maman galbe na ngeza mupuse na tika nzoto na ngali bana nazo exposer ni yango ndalo balanga na lesbienne songa na lesbienne ya PD c'est tout ça to sali des groupes ba tumbale ngana lesbienne na bimana nana moi moi zo ninga na bimisa na bimana na théâtre ya banata o banati lelo na bimana na
na moment ya tournage obande koya na basi na yo oyo bando simbelo bilamba bando peso bilamba à chaque fois tour tableau ozo changer bilamba bando mona ngo yango balobi bon etalié fala linga basi ko se basa bazo lingete hein basa bazo lingete ye na iba gune mingi za bandumba gune pe na sentiment za basa bandumba o bateli mangatema na banzila wana nani yeko ye alobit ye alobi wana yaza guna ina yebi yango pena to ke voyage arrivé moi c'est moi ndumba ba séjour wana kanye na ma chambre nde na yebi donc ko yana mutu na tournage c'est pas dit so na mutu na tournage il faut asimbelo sakinda za moi sinayo eza na mona étrange d'ailleurs eza ba tu mususu ba ya tournage comme ba fana asimbela muninga sa yepelo la comment ça théâtre ba ze belé o ba yana sima baninga